makomi na ye, otangi Biblia, Molimo Santu akosunga yo. Nkolo na makomi na yo olobi boye, Ntango yo osali mokili, oye kosala biloko nyonso, oye kosala mobali, na nsima osali mwasi. Olobi osepelaki na mobali azala ye moko te. Opesi ye mosungi, oye kopesa ngai. Naza eloko moko oyo mama na biso ateyaka biso, toza special liboso na Nzambe. Eboso na nini toza special, Nzambe asala biso eloko ya motuya. Nkolo, sunga mobali na nga. Sunga ye, Nzambe zala na ye. Batela ye, Nzambe longola eloko eza kati na ye. Balobi ata ewumeli, eloko nyonso eza na ntango na yango. Soki ozotambola na solo na kobanga Nzambe ya solo, Nzambe akotika yo te. Abi atikaka baoyo ya ye te, atikaka bayengebene te. Soki atikaki te, bongo aketika yo ndenge nini? Toyeba kobanga Nzambe ya solo. Na kati ya lingomba na biso, bamama babwakelaka mibali na kati ya bilamba na kati ya chasse te. Bakangaka te, batiaka na kati na porte te. Bizele na eglise na biso ya Nzambe malamu ezalaka te, tozalaka nango te. Mama chretien mpenza mpe akoki kozala na bizaleli wana te. Yango bamama oyo tosi tokoli, toyeba kozala, toyeba mpo bana oyo ya biso ya nsima mpe bayeba kozala bizaleli na biso. E bamama na biso, tala nde bamama na biso bazalaka, tala nde bamama bazalaka propre, bazalaka boye. Bafo tolati malamu, tolati na ndenge esengeli, tolati na ndenge oyo eza ya malamu, tolati na ndenge oyo ya kitoko. Ntango nazobima, moto azotala nga alobi te wana aza mama. Ntango elenge alati, atali mpe wana mpe aza elenge. Ntango papa abimi, wana aza papa. Azopesa mutu na mutu na place na ye. Tozala te bamama batali babwaki so epia bango kutu te bamama ya Yesu te. Tozokisa nkombo ya Yesu soni. Totombola nkombo ya Yesu, eza te totombola biso moko. Nkombo ya Yesu etombwama. Soki lokumu ezokende epai na Nzambe, ke bamama wana bazosala misala malamu, bamama na mpenza Nzambe apambola bango. Bamama wana elateli na bango bakee liboso. Nazala na nga ata lokola mama Songolo, nazala na nga lokola mama Orele azalaka, nazala na nga ata mama Esperance, nazala na nga ata mama Kengani. Soki tozosalela na solo, bazoloba na moto ntango epai na Nzambe, Nzambe azotala boni, Nzambe akopambola yo. Tozofingisa eglize na Nzambe te, tozopesa eglize na Nzambe lokumu. Boni Nzambe akotombola yo? Boni Nzambe abetaki tolo pa Job? Amonaki misala na ye, amonaki bizaleli na ye, yango abetaki tolo. Lolenge mpe biso lelo bakobetela biso tolo na lolenge tozali na eglize. Bamama, toza bamama Kristo, tosalaka mobulu te, tobimaka bimaka libanda te. Yo ozobima na mayele, me Nzambe azomona yo. Biso tomona biso te. Mama paster Mbongo, omona na yo yo te. Ntango obimi kuna na nkuku, obi na ke Afrike, naza na ngana oyo bamona na bango yo te, me Nzambe oyo akela yo aomona yo. Mobali na ngai ayebi na ye kutu te, osala na elo ye kutu ata.